Quel silence, mais pourquoi? Tu as raisonné le mot. Mère, na autant à comme on a été sur dérangé. Non, pas il y a Gabi, j'étais sali. Na raisonné le mot. Tant qu'on tourne à Marambo. Ton nom, ça la. Moussala pas Gabi et Lumbu quoi. Ok. Bah pesi pas adresse né mais ça n'a tout commis bah Gabi et Kimbi bien animation tout ba moi na biso ba bien kiti yango kiti na fandi pe na kata nda kuna kutia zo pona madesu na mboni. Ok. Tozo seka to betara masolo. Mais ya Gabi betinge loko moko. Ah! Te ya Gabi amukolo. Ok. Et azana sagesse hein. Ok. Voilà. A betinga mamu Kimbi yo mago finga biso. Oh. Au final, Gabi. Mais au moment où il y a oh, nga mosoto ya Gabi betinga bo et puis à l'année il a continué de solo mususu. Betinga le moko saleka. Na tika limba mo. Parce qu'on a fandi na tali ndenge na so na ya Gabi ndenga ya minga chez pas na ye. Mais a betinga le moko bo margué au finga biso. Vérité, il y a le ba fan tout. Les abakou nyons surtout on a dérangé bino ton na betara bordi. Pas maman na Teresa Bolimbisa. OK. Boluka place moko Bolimbisa, je suis sincère. Ce qui pèse na ba maman oyo ata ma Teresa te. Eza na théâtre, eza libanda, eza na bandako. Likama ngai na maman Teresa et dérangera bino na betara ba bordi na lobaka on a ko loba. État que moi na zone ici na sama ko na bino, je vous demande pardon. Bolimbisa. Vous comprenez que Nazaki excité. D'abord, premièrement, Nazaki excité. Et puis, vous avez excité. Et puis, mon éducation, ils ont réclamé. Vous avez sous moi si si moi, ça, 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 marambo. Si on s'est racheté avant pour l'obina na ba point mingi. Ah oui, ma fardeau mo be. Na bona ngai na sala ki na te. Na si sango manga o suki ya nyanga na olia. Na yo kango nanu ngo avant na do yango moni na sengi bandeko nyonso tout. Pardon. Na zaki excité to que na mingi te na reconnaître ba défaut nanga na aussi nga pardon. Moi je suis libre. Et précisément la maman nanga ma Teresa na ebiki oza problème nanga été. Mais na singe sous pardon pour la énième fois et puis na ba fano balingaka yo na bato balingaka yo pardon bozo espace na mtema na bino bolimbisa ngai nazaka moi na bino na otika moi na continuer c'est pardon qui fusani et katana parce que nga katati zone rouge nga la katati OK ngai j'aime ça na tournage chef Germain na kei na balongola bango titre nyo soto OK j'ai balongola ka cordon balongola banini mais ngana munoko ngana no benga ka bango ba chef ata ba cheli biso te chef kingani yeyo so na monoko na bengi chef kingani yo benga mo chef balongola mesana et bisenga ite na on comprendre je papa nga ba reni fanda mabo ta bituma mo ebima na bandal place on tourner tourner mutazwa place wana aigle mutazwa to bunda na ebisa yo bato makele tu bakima to tikala bitumbe bimana za ngai na leka ya Omar merveille baga bobuleni kasi de dérangement des tournage te to kota likamo to bunda après wana siko to ya ko fanda pi na rompeli puta to fanda na bona otanga bakombo belebele pardon chef Jérémie ayebi ba tu peux te fanda ba yebi na bango yo fait balongolo ka pano benga Jérémie chef yo za kuno benga Jérémie ka chef na de bona ndotika te to fanda chef Jérémie to liangulu to mira ngala na vidéo ngoti lelo pe na ranango mais naza surpris un jour ba fanda na bio pour me dire que ndé to fanda ra bongo to ndo to botonga père mais oh donc il n'y a que l'accès que au moins ils sont ba benga na Belle Vie TV et déjà banda ka les avant nous en Jérémie parce que devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons. Ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez. On vous dit un grand merci, bonjour, bonsoir. Bonne fête de Pâques à tous et à toutes. Je vous dis un grand merci. Vous êtes sur Vérité News et Télévision. À la présentation, c'est votre humble serviteur, Dekari Bachia, l'homme de Boya et Makamboza, garçon 1m70 par choc à Kingo Mwambe. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez vos commentaires, vos suggestions. Ça sera toujours la bienvenue auprès de nous parce qu'on est à Kinshasa, vous comprenez un peu.
On est à l'extérieur de notre plateau. Les bandas, vous comprenez, moi, Makélé, le Rosabo, Télévision, regardez, suite à mon tout ça. Je vous dis un grand merci. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir de recevoir pour vous. Ça fait un bon bout de temps. On a ça avec l'émission sur Yambabatuté, mais aujourd'hui, je préférais de recevoir quelqu'un. Il a fait parler de son nom. À l'époque, il y a des choses, il y a quelque chose, on doit lui poser des questions. Faut tout le monde, Mickey, les gars, on allait passer. Histoire à Bossa, il est 3 ans, il est 6 mois, il est 1 mois, il est 1 jour. Ils ont histoire. Mais avant d'abord d'arriver sur celle-là, laissez-moi dire un grand merci à tout le monde. En commençant par celle qu'on appelle le numéro 1, comédien, son numéro 1, tout banda, SBC la Vissalou, merci à tous les Abakouk, bonne fête à Michou Mbembe, les diamants du président, bonne fête aussi à Naomi Loko, Babombo, tout, il y a SB, je vous dis un grand merci, voilà, de partout. Et Douche Kaboukou, 3 fois star, la maman de mon cœur depuis Paris, un grand merci à vous, un grand merci à Eric Kabon, le code de prix 001, le code Eric Kabon, bon niveau de Bassarwa, Canada, Montréal, Jojo Loupé, tout. Je vous salue de prix quelque part. Merci aussi à Cordon, c'est Lola. Merci beaucoup de nous avoir assisté aujourd'hui. Merci aussi à mon docteur privé personnel, Srelanko Sibienda. Un grand merci à toi, mon frère, de prix. Là, on place aux autres. Voilà, si la raison est d'accord avec moi, il faut regarder la caméra pour dire bonjour et bienvenue à mon frère et ami Gelo Kimbimbi. T'es bon, Bakamouz. Regarde, c'est Makamo. Na répondre à l'invitation, c'est quoi? Bonjour. Bonjour. Bonne fête de Pâques. Merci. Bonne Pâques. Voilà, un mot gentil, la vérité news officielle. Un mot gentil, bonne fête na 3 fois star et Douche Kaboukou. Mandoi. Ndoya mwana yewana Edouche Kaboukou 3 fois star. Ndoya mwana yewana. Bonne fête de bato baté ndoya mwana yewana Edouche Kaboukou 3 fois star. Bonne fête na mon cordon c'est dans Mokonzi. Ouais, là. Mikombele, mon ami Blaise, bonne fête. Donc voilà. Na Tadi R9 depuis quelque part. Bonne fête na yo. Maître Ali no makoloma kolenga. Bonne fête na yo. Bonne fête à toi Ignace, bonne fête na yo. Ignace Moiti, Kotiko, Koti Scania, bonne fête fils. Foutila, bonne fête à vous. Voilà, on est ensemble. Voilà, on est ensemble. Vous avez compris que c'est Gelo Kimbimbi. Gelo Kimbimbi, normalement 2-3 questions. Ils ont tous autant moulaïté. Tu as 2-3 questions. Tu vas poser 2-3 questions. Qu'est-ce que Gelo Kimbimbi est devenu? Au Canada sous-souté, des prix au salaire sorti médiatiquement, apparemment, est-ce que Gelo vous conseille dans les réseaux sociaux, que vous avez réalisateur, vous avez réalisé comme un film et topé ou changer dans le corps? Non, merci pour la question qui toko makasi boye. OK. Pour na on peut saper réponse non qui toko makasi. NASA. OK. NASA ka réalisateur. Na profiter pendant le bana na merci beaucoup na Mama Champagne Mbienga la patronne. Champagne la patronne. Champagne Mbienga donc masanga ya cher champagne. Yende mutasali qui na continuer réalisation nanga. OK. Voilà. Alors on travaille dans la patronne à la champagne. OK. Oui bina mukili bato ma be bazala rabata malam pe bazala. Quand quelqu'un laisse quelqu'un prend. Voilà. Donc koto batiki, koto ba récupérer. Donc voilà, Gelo kimi bazakaka. Na na content na mutute, na problème na mutute, naza oyo amoni ki nga na ko servir ye na musana na ye. Atomboli chombo lokola ba la patronne champagne Mbienga. Ba chapeau belé mère merci. Atali ki na foyer zali bana bazali na mutu donc yaka na koto au sala taboye ozwa mwa li papa voilà là mutu boaki ya bige ni na boaki wana na la souffrance mais oh ba l'échec na voilà ba tout susu ko ba tel habité oh mutu ma be pe na malamu donc yaka na ba ma beka te donc quelque part malamu na sali ki ba champagne bien ba belenga na ya boye na sala na zo tamo 1 franc 200 francs et ça nga moi bien notre parcours à vie na bana mais apparemment aux arts un groupe théâtral au bon groupe en groupe et c'est focalisé na réalisation tout le groupe théâtral na mon na bonazaki acteur na va groupe tout ça na acteur attends on répète ça na ngote pesa tendeni na profiter na pesa pe mo de pas maman présidente na ngai Jolie Yasmine en France alors je vais y en semer ben oui OK ma présidente José Delonde ba yebi papa allait ma bana pour toujours na bongo à l'époque ba CD écoute donc ba tout so ba la na bana ba bonne mémoire ba comprendre que
figure dans na mona yango to sala ba film ba verre cassé na profiter pe na pesa mbo de pas chef na Rabi Mavinga pembe na passer de la foi da umela wana talala donc naza un parcours wana naza caractère mais lokola na manière ko na pe prise de vie mingi OK ozo kompa batatu chimbalanga ba yebi donc contraire na tatu chimbalanga muluba ezayendenga aza wana yebi donc tatu chimbalanga na muluba adversaire na yende zaranga OK ça a fait lelo et mes accords ba te siko te fo mon sur scène faut tatu chimbalanga sensige ozaka ngo pa ba bosana et le roi ba bosana so on ça absolument sentiment kala na bon sentiment wana tu ba balo lingo na casquette wana ba tutu bando linganga muko ka ne na occasion ya film te nini bo découvrir na bombe yango na mission te on ezala nango ka ezala nango mais to comprendre ni ezali bon le roi bo na personne ya conviction c'est la position déjà mis na ba réalisation ba prise de vie ba réalisation moi le moto sentir ki la terre arrêt pour la terre mais so tourner ba so et le roi so sala chaque jour écola mais so sala te kufaka peut-être son maman contre dire si on a la réalisation tout poste ton dimage le grand peut-être ezala nango comme le monde le moins zeketeka to le ka c'est ça le monde ka boachine au moins si on ndenge za boye boachine obi boachine ndenge bani boachine boni ile chulba je crois na bien au moins ndenge za boye na réalisation na ngai ndi na za réalisateur na yebi ki na za acteur pour que na za réalisateur ba yebi sange logo pour que na za réalisateur Nazana no acteur. Et puis un bon réalisateur as acteur. Sur l'année bon, le bana zara na tapa à côté na ba baby na ba développement. Un bon réalisateur soit as acteur. Et ça la bien parce que na outil na mamba tête na bi caprice wana nyonso tout ndenge ke ba difficulté tout parce que ngai moko naza yango sur na ke ko la prise de vie moko boy donc naza la facilité na yango me pesa nga facilité yango na mimona ki naza kaka parce que naza acteur naza réalisateur naza na réaliser peka ba maboki na réaliser ba église na réaliser ka ba théâtre voilà na réaliser ba église na réaliser ce qui ba paraparate yango na dobo naza kaka na théâtre et émission nga ko kela ba tama so ça ba tama ba comprendre ba tama ba comprendre ba comprendre ba dobo ba paraparate kasi eza identité na te ba bilo na ba slogan na ouais c'est fait la paix significative ba mama bébé na te ko kanga bino pa la longue elo ni kanga te la paix kana lo bino ka pa ela ko langi la kaka bonjour para ba ba tout ça bien nga dobo ndeni ne mafweba ou bien maman yake eza bilo na ngati donc voilà. Et là, c'est qui non, acteur, je crée. Ok, voilà, merci beaucoup. Je pense, j'ai dit directement, Nabato tout Baïbara Carmel Odia, la fille à papa, Carmel Odia a arrêté dans Arabie Saoudi, je crois, Arabie au Saoudi, ou à Bongo, quand on va Dubaï, Kuna, Balobi, il faut passer à Carmel à la prison à Kina, mais pas passer à Carmel à la prison à Kina et aussi à Sungi na Bissonion, c'est une affaire de $3,000 comme ça. Au Linga à Carmel, c'est pas la même chose, Carmel à Sala, à Sailayo à l'époque, Namibé à la fille à papa, mini papa maman Carmel à Sala tant à YouTube, si pas à YouTube, si le même ça tourne à sauter. Aux prêtres, aux âmes, aux fanatiques, €1, $100, €100, €50. Au Tchèque, PayPal l'amour, je crois. Et comme ça, Cagnon, on a pour la solution pour Carmel Odia. On est de cœur avec toi, mon ami Carmel Odia, de prix, place aux alliés, loin des yeux, près du cœur. Voilà. Dialogue Kimbindi. Il y a deux, trois questions. Moi, je vais tout nayo. Vous avez personne qui expliquer. Biso à l'époque, attends, histoire sur l'équipe d'Aka Lobby comme d'histoire. Tout le monde ça vient à Biso Richard ou à Tika Biso personnel. Bonne famille naye. Pose parmi bateau yo. Bazaki annonce qui nouvelle na bateau qui il y a Richard Koufa qui bonne famille naye après Liwa. Qu'est-ce qui va commander bah ça les sous geste à Rokina Rota là y a autant libo tout ça en contact na moi si topé na bana un mot par rapport à ça. Il y a Richard que son âme repose en paix mon numéro de fan Kimi Makasi pour bravo ya Richard Musala Salaki bravo l'artiste bravo mon vieux donc Musala Salaki et Komonana famille Richard bazana bango bien na ngolo nzambe moi si bana baza bien et d'avant que tous a même avenir OK mon anara babani anytime hein ah voilà comprenez il est à côté kuna hein il est à côté kuna côté ni côté c'est Richard Batang Zara place matin non moi je suis à Kasavubu moi ça va à Kasavubu na bana ouais oh moi si na bana mbale bana Kasavubu na place baza baza na bango très bien
mais nazalaki surpris ya komona après liwa ya vie naye komona bacteur ya mama via mama merci bayaki kotala après enterrement voilà bayaki kotala vraiment libota ya Richard place oyo bango place oyo libota ya Richard ezalaki na bana mwasi bayaki kotala na mona oka na réseau to aveni moko menga jour na ki surpris nga muta paradon nazalaki te na kotaka réseau na tala au monde, en tout cas vraiment équipe mobimba bosaki marambona merci c'est ça l'amour vous comprenez comment on a raisonné venanga junior Nzambi oui personnellement aussi ouais à travailler na batebele puis lelo asala ke na yeba pe moi ba comédie belé ba chaîne belé à YouTube donc monta longola na théâtre TV tout ça ya memenga na YouTube c'est monsieur junior Nzambi mais l'air à daya bateau tout ya travailler na ba poussana te bayati même après puis bayaka mais comme on a quelque part il y a matanga ya Richard du coup on peut équipe à mama via ba pousanaki ba solola ki na libota ba salaki o ba rosala na mononga na réseau na sepela ki vraiment félicitations mama bongo de bien donc tam suba o batika lipe ba roya mais le même série mais Richard faut pas qu'il y a Richard qui veut éviter yo za na monstre bi monstre na zalati monstre na solola déjà c'est vrai mais moi ça tika kai na maladie pas ba présenter peu moi c'est 51 mais ba no ya Richard moi na lobai na 51 ba botaki na nzete comment tu vas dans la réflexion on a le bac na 51 c'est micro à mati miniati ba tutu ba lobi moi na lobi bien bokata ko lelane abotaki na nani mais bon ça qui est déjà donc quand il a matanga Richard maman banana zakite asaki c'est la cabane va présenter qui était va présenter qui doit aller qui se place na ba bete sur le solo la réseau sociaux va présenter qui de ba présenter sur moi ce bala coupe va présenter maman c'est pas Sambela va présenter papa on a pe à tout qui to zonga ça pe mamba foya bato et puis naza sincère oluka ko yeba te ba présenter to présenter o nga na yebi ke na yebi mama ya bana ya nani ya Richard na yebi moi si na ye mama bana ye na yebi bana ye point barre ceux qui na 51 ba présenter qui c'est qu'ils na bateau ba sala ki organisation ba yeba pourquoi tout machin donc ngai o na yebi yango wana donc dès que ya Richard tia daya moi na moi so azaki o signer papier ba longola corps na ye na morka ya mabanga so ya nini kuna place ozalaki ya sana et ya 51 na petit frère na ye donc o nga na yebi yango wana o mususu ba présenter bien maman mais ça reste à précision parce que ça qui parmi bateau il y a Richard pour faire qu'ils ont ba relayer quelle information dans réseaux sociaux on tourne dans éclaircissement kasi yango na lobela te le ya Richard daye nga na oka sangona mutali boso et puis pas bana ye bana ye ya mwasi na maman na bango nde na zo information wana mais oza normal te give me siko to yoko benga bato bazaki na nini ndako te na hôpital kuna na sana avant que ba sana donc c'est-à-dire ya Richard je crois après que tourner ba film a auto retourner nga na yebité na yebi pété ka tourner na mona ka na réseaux sociaux tout le bimaki et bon na yebité ni ne komelaki soki pe bato a tourner ba mona ki azaki ko bela to azaki ko bela te so ba mona ki ta santé na normal nga na yebité donc ngai na bango na bandeko ba olanda biso to yoko ka sangwa liwa. Mais du moins, vie de la santé, ils para. Et quand la santé para, ils déjà bon. Vous comprenez? Dès que vous faites ce que vous avez Richard, vous avez écouté un mois, vous avez vu que daï. Sangone comme les gens matoué. Donc, vous petit ali bosso, vous avez sangwana, même na ba comédien. Mutal bosso, vous avez sangwana nga. Nga pe na ina para ba benga na ye, na mona, tala botala. Na minute ce que vous avez Richard ote, ba na hôpital kuna tout ça ba. Mais Richard mi koufela na ndako pendant 3 jours. Akanga téléphone nae akanga ndako donc ebimba chat bayande ko découvrir que mutakufa na ngata pale ouais bayaki ko découvrir et puis muta ko découvrir ngo ayaki ka insister ki po akendaka azonga ka za ina Richard akendaki bakota ya bamboko na kuna so comprendre siko loka basaki des relations ça comme les porteurs non comme porteur voilà ceux qui ont payé tout c'est qu'à vite fait tu auras mais ne pas avoir son ta coupe version un peu quand ces arabes on porter té moto ba c'est une relation kuna place akenda qui ceux qui sentent ceux qui sangana ceux nini tout ça lufu wapi ya kisha kuma lufu té eza so mbanza ngungu so ante mbanza ngungu qui sentent bilo mo bongo ba déplace wana
ne mutana tali to sola déjà naie mais ça fait un bon bout de temps to sola souté tout ça bani nde jour ayaki a bien betela tout na lupango ba no futela nde ayaki ate asaki tabima ke mama ba chanter na chanter na la curiosité ya koluka kotala ndako kaka ndezala we place oyaka déjà otala nda senti mo mouvement mo ya fonda binga bato pa babuka bakuta vide ya kao na mabele téléphone mopandi asali déjà ce qui peut Christ ni ne ba memaka na hôpital à pembeni hôpital à pembeni ba moni oyaka na bisote nde ba loka ba sala ye transfert siko déjà na transfert mutabete de 3 jours na kati parler na transfert ti ba koma kuna donc para c'est soit qui nanzela voilà du coup place biso to un message ndeko koma nga 50 nini sana kuna ko on a pena que no vient na misu boge ve pena Alain Fouki. Voilà, on dit paix à son âme, courage à la grande famille. Il y a Richard Bokoko Atika Kibiso. J'ai tiens à savoir que cette émission est en direct de Kinshasa. Nous sommes dans la capitale de la République démocratique du Congo. Et à la présentation, c'est votre humble serviteur, Dekariba Chia, l'homme de Boya et Makambozani. Voilà. Galon Kimbimbi. Boni, vous avez une bonne relation avec le théâtre, maman, papa. Tout le monde. Tout le monde. Tout le monde. Bon, mutazanga mabete. Omoni za mutu msupe olezaye mais bosana na yo. Soka rapelote yo bika bien mais yebi ki tem so sala likamo déranger. Peut-être soka bimi na ko s'excuser mais na yebi na conscience que tout le monde naza na bonne relation na ba maman na ba papa donc toi na relation mo ya bien. Moi Teresa bobongi ça. Nani? Na Teresa. Ya Teresa. Yana. Oh papa. Maman Leka, maman Kulutu baba. Maman Kulutu après avoir makamne bindi baba so mutamemi na l'état ya rane mutabomi ni bokoma tsana niveau ba parquet wana ata moto bomana est-ce que vous avez une bonne relation bopesa na mbote na nzela vous avez toujours une bonne relation beaucoup bien na botala na pas auparavant bana okoma pas de bokoma niveau ba parquet comme kenda pe likolo makasi ya gelo est-ce que silence peut pourquoi te na raisonner le moko mère na otanga kombo na ene été so déranger non pas ya Gabi je te sali na zelo mo tango tuninga marambo tonda osala musala pa ya Gabi elubu quoi OK ba pesi pas adresse ne mesana to komi pe ba ya Gabi ekimbi bien animation tout bato ba mwana biso ba ni bien kiti yango kiti na fandi pe na kata ndako na kutia zo pona madesu na mboni OK tozo seka to betaka masolo mais ya Gabi betingi loko moko te ya Gabi amukolo OK et azana sagesse OK voilà a betinga mamo kimbimbi yo mago finga biso oh ofinga Gabi mais omoni nde yo che nga moso to ya Gabi betinga bo et puis alandeli ta continuer di solo mususu beso le moko saleka na tikali mbala mo parce que on a fandi na tali ndenge na so na ya Gabi ndenga ya minga chez pa na ye mais a betinga lo mo bo margué au finga biso a travailler mutu na ngai la finga to continuer biso lisolo mais esimbenga te côté asuka mam na lo ba ya Gabi azali ayebi comme ça za rusi pour na beta lisolo abona plateau pour andimete na ko komata na pont mais na betango na cause na fandi ba na ebisi na landeli ya Gabi ya Gabi ndeni yolo bagenga afinga dinga obetela ma Teresa bordi obetela pe bordi OK so fingi Teresa loko saini fingi ngai na sens wana to loba démoté 3 moté na loba so eloko te to sala musala ambiance kaka nenge to zalaki mais nga koke na nga na parler na fanda na mono ndike na olotaka ya Gabi OK et bandis ko déranger nga butu mobimba na fanda bi c'est vrai quelque part ya Gabi a raison Maman Teresa maman na nga na bané lelo te na bandi pe ko réaliser nazo filmer lelo te à l'époque président Herman na profiter pe na pesa ombote ayebi masolo avant mais nzamba dai ba photo ezali donc c'est quelque part dans les Ara on comprend dans les Ara tango tuninga question de salinga na fanda kimia na raisonné maman ya Gabi alobena donc na profiter pe mbala moko OK
ya osenga bolimbisi na ba acte pour na sentir que nazali lésé. OK. Ya komema déjà maman na nga tina parquet tito samba na aja komaki nango avant kutu wana déjà le na oka ba message na ya na sala ba émission ezali na beta pe ba bordi tout ça bani aza maman. C'est que les aïe. OK. Oui, to komaka place où to koma. To sola ba confortation na biso za kitoko to bomaka moto. Na minute na oloba oyo na yebi ke na mutema nga na mutu nga na problème te. Na ma Thérèse na singa pardon to singa na ba pardon to moma yango ba moto na place to kendaki mais di moi siko koyoka ya gabi ko bete loko wana nde fongoli ngai eloko moko ke mama wana ma Thérèse oui ali misinga ezaki en coulisses. OK. Mais sikoyo o tiki na mitu ya bato oyo na tikaka na mitu ya bato ba mama bazali azana ba fan o pe basepelaka na ye. Peu importe. Peu importe, voilà. Bah c'est pila ranaï. OK. Est-ce que bah propos on a tenaka et ça la bango bien. OK. C'est ça. N'est-ce que yango salinga IP mon enfant natala na ye penza sincèrement et puis na passe na motema na vérité ya kolobela ba fan tout les abakou nyon surtout on a dérangé abino ton na betara bordi pas maman na Thérèse bolimbisa. OK. Boluka place moko bolimisa je suis sincère. Ce qui pèse na ba maman oyo ata ma Thérèse ate eza na théâtre eza libanda eza nena bandako likama ngai na mama Thérèse et dérangeara bino na betara ba bordi na lobaka ona ko loba et que moi na zone ici na sama ko na bino je vous demande pardon. Bolimbisa ngai bo comprendre que nazaki excité d'abord premièrement nazaki excité et puis vous avez excité nani ça que c'est excité nani en fait excitation robeta bordi pas maman en fait au bandeur aux élélango ne bat balobaka à l'époque non histoire ancienne mais photos ça bato mon qui pour comprendre histoire auto beta il sait les kanango et ne bat balobaka tant à l'époque tant au bandeur ko ça l'émission ba qui na sous le haut patronage ba bandeur ko tinda yo pour na explication pe ça biso na télévision bi ki ba tinda ko tala so ki pe espace à terrasse mais là OK on vérifie que espace à terrasse beaucoup à niveau nini au filmer beaucoup ma petit niveau à parquet on est na ba bandeur on est na l'homme qui était derrière toi qui est derrière moi Zaki qui était derrière toi à l'époque qui était en Azaki na été Azaïté on est derrière mon gobo c'est déjà passé tout on sous ma solo na té et là il a ba faute mon boye ezali nango bongo te ngana kendila maramu susu mais pas ndao répéter maramu susu mais di moins siko ngana olobela o na minute ba bordi nde ko beta le maman leki na télé a sali ni nae omoni le to sala confrontation ngana comprendre maman nanga maman pas comprendre nga mwana OK mais après nazo bisote ya gaba betting le monde ça nga boye pesinga mampale tchenga machacha donc so na yé na TV pour ya gaba tchenga machacha. OK donc tout court na ko baba tchenga machacha donc azongi si conscience na nga maramu boye o nazaki ignorant c'est très fort voilà ignorant donc koya ko beta bordi nazaki excité parce que boye bi déjà les mamba bordi bi mia maman nanga bordi bi na ba réseaux sociaux donc comment appelle tu acheter dans mon voilà tout ça non peut être très important donc nazaki excité ah les boye kotope te ke pe bon sala boye to tika boye te faut que nango boye on song sango boye bato nyonso tout bien ba ko tindo na sima bato nyonso be excitanga na basay lo moti basay lo moti c'est-à-dire on comprend basay lo moti c'est-à-dire na découvert que omoni décarré toko ndongana ngana yo papa mso ya mais maye na l'état kende na ye zoma na ye to zawana ozabe na kanda leo ozana kanda makambo na to donc komi na muto balobaka mutabelisi mona sikaki tutu litoye koma koma koka conseil mutu tu abelisi mona sikaki tutu na koma ya bongo na kende na okana kende mais air pena mambo yo fanda calme et comme c'est tout landela makambo na mona bango. OK c'est ba fundo la kayo na yeah na mona bango te les compter moi non mona ne bato ba nolanda ne ma Thérèse na parquet ne ba olanda ngana no ya sel na mona na ba ozaka négliger bana kala gelo o andirsi ma mobile pe papa c'est que so ina ran négliger banda kala et après mi telo ba négligera c'est to beaucoup ma bébé la monter ma pierre vivante pierre vivant libanga ba boaka ka tout ça ba ngakasi
Pierre vivant. Négliger Pierre vivant. Décarré. Mon ami, la famille, Babombo, les Abakouk, tout balingaka, Ma Thérésia, tout balingaka, théâtre Nabiso. Vraiment, na émission nanga, na babordi nanga, mais so na sara mabe olimbisanga. Bandeko pe na zoki saka. So pe na sara so ki te me na sara mabe bolimbisanga. Ah, on reconnaître penza c'est bien. Ouais, bolimbisanga. Oyebi mon éducation pe ezo réclamer hein. Surtout boti pe sous moi si parce que moi na moi ça salanga makambo yo. Na yokande. Tikana ko ya ko se racheter avant pour lobina za na ba point mingité. Ah oui ma fardo mo be na bona ngai na sala ki na te na si sango manga o su ya nyanga na olia na yo kango nanu ngo avant que na do yango moni na sengi bandeko nyonso tout pardon na za excité to que na mingité na reconnaître ba défaut nanga mais aussi nga pardon moi je suis libre et précisément la maman nanga ma Thérèse na ebiki oza problème nanga été mais na sengi sous pardon pour la énième fois et puis na ba fano balingaka yo na bato balingaka yo pardon bozo espace na mtema na bino bolimbisa ngai nazaka moi na bino na otika moi na continuer c'est pardon qui me ça pardon sincère et surtout le Gabriel Loben on écoute pas dans mon thème on regrette na acte opposant qui est oh pourquoi pas pourquoi pas na regretter na regretter ka voilà tant on a regretté continue na ye décarré ndé na fandia na préféré na ngai na préféré na ngai makelele et na préféré na ngai kimia kizenke makelele mutamael kimia ni na préféré na kimia kizenke ni makelele mutamael mais il y a pas longtemps OK le galon toujours na maman ka ba scandale autour après au ba scandale autour ba voice mo ebima ki awa ozo tonga ancien patron na yo ozo se plaindre kuna est-ce qu'elle peut lelo après ba bordir en l'écart est-ce qu'elle peut boser un bon terme na Belleville. Bon, c'est qui est sincère, toi, à bon terme, pour nous découvrir qu'il va bloquer. Ah bon? Ouais, nous avons bloqué, donc c'est que toi, on a besoin de bon terme. Parce que tu vas toi, on a songi, mais bah, tu songi, ils ont place. Et puis, on a un mandat pour nous exposer. Est-ce qu'ils ont retourné? Bon, il m'a bon, réaction des arrêtés envers patron. Ex-patron. Réaction des arrêtés. Peut-être qu'on s'excuser. Pour quelle raison? Pour exposer. Ah, papa, non. Ba exposer nga tonga na exposer ndako. OK. Eza ke ba exposer nga inde nga na exposer ndako nanga te. C'est-à-dire eza makambo lokola na so ano décarré oza ndeko nanga atetala na bien na mukili oyo nde tozaboye. Nani oyo abeta masolo musala te ya compagnie na bango te to pa moi to pa camarade ne to pa nante. Ba to batikali ko ngati masolo oyo bima na auto ba audio bima kuna bango ba beta yango te. Qui t'a dit? Na ebisho. Ba beta yango. Mais si on mutu moko ka ndeki amonika ke na bien te na exposer na kimbimbi na ye na ngo ya exposer si on na mabe na seni na fingite na tongite na lobby makambo yo ezake ileka na ngo na société ah mikolo yo moni pasi za na osala te momi na nga kutu tala boitala na mo so ba lexa na internet sa momi na nga te ah bisa ba audio te mutu mo ba lexa na mo si mo na internet ya ko lela kimbimbi pardon aza yete na ebiete ya mnene ndengwana na ebité ayo mnene de skinny ah OK et puis il y a la couleur on a nazorate nga zora ya pembe mais oui nga ba couleur on a zorate dans la tala ah yo nga chola par rapport au caramel par rapport au caramel c'est bon siko boke biselanga mutu munene alati ba voile sur blo nini tout ça kimbimbi ba selanga faux choix Zuma ko sala su ba choix bon te mutu na s'il te plaît ko sala su ba choix bon to sala mabe ko sala ngo su te ko bimisa mutu mo donc on découvrir après ma moto on découvrir que Belva blocao mais naza o téléphone yango ezali je suis bloqué pourtant on a monique après ba makambo après spectacle et tout bah a blocao comment ka pembe et puis nango ye moroté je crois que na ba tumsu pe ba zana kati wana na mona maman pembe photo longo ah ba simba ça qui ne pembe donc ba koti yango donc bibina no likabongo so bana problème maman ba bobile bo bana ka bakana bo mais ela likambo yango memelanga problème na Jérémy OK oh lo bana likabongo soko zapa na biso okosola te na moto okosola na voisin te okosola na Jérémy te précision Jérémy okosola na Jérémy te omoninga OK nga na yebaka
aigle je te sali aoye ba jour to comme na tournage mo na ba Kasavu tout ça bani fa to kende aigle mtano dirigeant à l'époque tout ça kuna abi kimi mi kota siko na mutuka oyo mama za ipela kota na mutuka oyo to mata comme ça ngo bi place to kende na tie mutubu na mona kata mutuka ngo bat bazake belé bat ba tondi na bi mama na aigle papa oyo sana kota kata mutuka na mata likolo tondeni pona kati batu playboy et to temele sika mo na zo bisa niveau mama sili kaka aigle bisolo abana na olongolo pona ye. Oh, après je me appelle confiance à chef. Mais la confiance du chef avec la clé. Non là la clé. Ouais clé. Ayebi singa penabi yo na olongola yo olongwa pona ye. Au côté la conscience du chef lingala abi olongwa wa. Na tilunga mama na Jérémie mani letono kentela moko car même Jérémie na zwinga mutna kate lingala zwinga yi tono kene njamo wondo ke. Mais sur mère abi yo penza yo na hebite mono mama ngaki mimi na landa na ngai te olandi te ndenge ni na ngwa bani. Ngala bani kutu ndeko boni chef bomena moto talaka balonga pona ya biaza. Yo ba 12 belé kuna na bela chef. Nazare payé. Mais ba 12 sont des belés. Ouais ba 12. Na bien so les ba 12 mutu ayebi pourquoi pesa ba 12 mais ngamo na ebite au pesa ba 12 et s'engager ka yo moko etali yo. Etali ngaite. Est-ce que na j'aime bonheur souhaité à l'époque? Ngala j'aime ton dos sola. So l'air ya longwa ke akomi aigle akomi lelo musa makamna yi. Et c'est un peu contre la fusani. Et katana. Parce qu'on a katati. Zone rouge. On a la katati. Ok. Ngai, j'aime ça na tournage, chef Jérémie na kei. Ba longola bango ba titre nyo soto ok. J'aime ba longola ka cordo, ba longola banini. Mais ngana munoko ngana no benga ka bango ba chef. Ata ba cheli biso te chef ki ngani yeyo. So na monoko na bengi chef ki ngani. Yo benga mo ba chef ba longola mesana. Et bisenga ite kuna on ko pena je. Papa nga ba reni fanda mabo ta bituma mo bima na bandal place on tourner tourner mutazwa place wana aigle mutazwa to bunda na ebisa yo batama makele tu bakima to tikala bitumbe bima za ngai na leka ya Omar merveille baga bobuleni kasi dérangement quand des tournage to kota likambo to bunda après wana siko to ya ofanda pi na rompeli puta to fanda na bona otanga bakombo belé pardon chef Jérémie ayebi ba tu peux te fanda ba yebi na bango yo fait ba longolo ka pano benga Jérémie chef yo za kuno benga Jérémie ka chef na de bona notika te to fanda chef Jérémie to liangulu to mera ngala na vidéo ngoti lelo pe na ranango mais na za surpris un jour ba fanda na bio pour me dire que ndé to fanda ka bongo to ndo to botonga père mais donc il n'y a que l'accès qui au moins ils sont pas bien dans la Belle TV et déjà banda les avant nous en Jérémie parce que tout le temps bon on a tourné à Jérémie donc ceux qui cambo bimi c'est que ngam na kenda ko bango pour c'est pour cela on arrive tout bazar kuna soko bango kuneza celui qui n'est pas avec nous. Et celui qui n'est pas avec mère, il est contre nous. Voilà. Nous, c'est trop. Il n'est pas pour plaisir à la mère. Chaque année, mon mère. Il y a un français, donc, est contre nous. On se va si donc, on va contre Jérémie. On se va zozo. Nazara nangati. Na maman na ndoko kangote. Na banepe ko lingangote. So bo pekisinga na kekaka. So ki na tournage bo mona ngakaka. Si lelo na solara na aigle. Donc tant ma fin na sel banalize na bia ezaka ba mambo esengi funa sibira ngo boy na zo ngo boy. Nazui nanga pomme ezate nazui nanga yango parce que so zo ba auto au moins belé ba rappeler même que ça filme pas gérer ba na ba batuté mais aigle tellement ça aigle ana vision moulai ndé yango ta dose bango esprit ndé yango monique noté yo ya salaka musala po marambo azo sala lelo le balangelo mona le bané yango ka en face t'as la pégo c'est venu vite fait non le bango en face na le bango na TV c'est trop fort c'est trop fort mambo ça au moment aigle ça les eza mambo ya kala mais azam mutonda yokaka ayokaka alors elle on t'a réalisé ba projet ba tout donc il a réalisé ba projet ba tout azwa chance on va réaliser ba ndoto ba tout ba ndoto ba lota yenda réaliser donc c'est-à-dire te eza nazu projet moko boya nga moni na ni fona sala boye yo nazo mutu kinga tanga sala likambo fona meme boye fo yebaka boye so moni ba benga ni c'est-à-dire loko wana nyoso tout wana bani mais programme na nyoso ba mutu ofana mutu moko boye ayoka katam supo beteli solo mais
du coup nzamba élevé yé pe ko to élevé yo ko to élevé lo sa makambo bandolo bani yango te mais ya esima musa makambo voilà aigle ningazali c'est ça yango nani aigle ça on est parce que ça j'aime ba c'est pas dans hôtel notamment place à hôtel là c'est pas grave wana il kamba il a bitumba spirituel bon c'est pas il a combat spirituel si femmes ba démon géant ba démon de la mer bêta démon eza combat spirituel c'est tout aye ba eza combat spirituel c'est fini. Ok, yo toma batu ba zapi na ba tourner sur la GST mais ba ça c'est pas wanga ba ça c'est semble mais tu même ça on peut bongo a GS c'est bon pas pour retourner wapi ndisa ki lelo so jour so zamutu oyo bima na ba biso tondo ça un moto to comme un peu banjontingere to tournaka to tourner côté mususu mais ba yebisa biso que to teka nini image boteka identité ya maison. OK boteka produit maison. Non, c'est-à-dire couleur biso to misa na maison tant que to solo musala. Donc c'est que to teka ngo. To to comme ça yo adversaire na biso quoi. Yango moni pe ba place beto donc tourner du souté. OK. Nana chité na to na son déjà ba sanga da question yelinga vite fait. Tant mam na mine bimanga ba audio ne bimaka na ekitaki mataki les gens ba ntoma comment na commentaire bi ke bino bo réclamer ke ba foot à bino pe bien té bobong sa qualité image té parce que studio Android a bon sa image ke bino. Est-ce que c'est vrai? Image nos équipe penda bobane ko convaincre sous merte parce que concurrence quand même en casse. Pas niveau image SB bandoya na ngom to bandoya ko kokamukie. Zaki studio Android mais contre bino bozaki ka ben ngoni statique et non dynamique. Bon bonne ko changer tu bozaki trop statique na ba réalisation na bino na bela. C'est vrai. Nabi makambo mutu ono oyo lo bia koma wana. Abazonga siko sima atala abanotala ba film bela production ndenge bana. Bela production les ezaki ngana kuta Tomi Mukondolo. OK naye na bandikop tozala ngana filmara Tomi montara mais so eza na jour oyo maison et rediffusa tozala na jour oyo bazwa manka ya film lobanga azati te Tomi pazala te ezala te toujours ton ndoko e bandoko sur l'image ni bo changer bon imagine to changer ba bo ça moi me feeling mo ko la ouais là ba complexe. Et pourtant on doit dire soit il y a chez la caméra on a chada ilo mo bi ka encore on doit pas ayer de ça fo ilo mo munene studio Android botika chena makambo yo gagner confiance maintenant to sola gagner confiance à belle bien on boté ça moi ti na si oui un jour boye tournage ga ya mer avatar la personne voter avatar studio Android me dit que kimbimbi nazara na numéro na yo avaya za numéro na nga studio Android Hollande ngai et le que l'on fort à ça un bout chaba na suka wa kutu te non baba ni ko ya ko intégrer belle vite comme il est lo ndenge zaleli non ayebi sangelo wa bina banda otala yo na tala ba film no pas d'accord ça na banda ko ka kombo na ka nini quand tu d'accord c'est normal qu'à Londres ngo ozolanda si on a tali zo Android déjà marambona kala ngana otosa cop tout ça ni aye baka mona ngai poti ko tshela mamba sa musani kitoko a mérité yango voilà eza na ngote côté na biso za ndeka ne négligence ba lembi yo ebele ba kuna ba cheval à sou c'est ça notre langage cheval à donne n'a pas ma cheval à sou cheval mais après départ à Kimi ba départ président mais peut demain à quitter na Jesus ça passe demain pas bon na ye ba lingine sous exploitation a boy ngai tango makambo on a moto makasi te mais na makambo ba traitanga même na PV même na ba commentaire na nga ba traitanga ba makambo boy soki nazaka sincère te na ndako na banda osala c'est bon mais soki ka nazaka sincère nga conscience na nga bato mokilité ni te tozwa ba résultat dis-moi naza sincérité place na ndao sala naza pe vrai te mais soki conscience nanga nanga mozolo bangi na ra vrai na linga pe makambo ngo tozwa ba résultat to kozwa ba résultat to yana likambo mobutu aloba après moi ce sera les lignes donc départ na ngai nga o quantième ba Jérémy Bakenda délice etalinga te déjà ba o ba yebi bazongisa nga dana sina lobi donc ba Jérémy Bakei Lisa Diasil akei Lisa dans la succès nga pe na sali nini nga pe na sali nini na kei ba ibutu Bakei ana vraiment mate ba vie donc kenda kazo mata mais Lisa makambo te tika fanda Lisa la linga ya na boyena uza simasa ya mlinga fi ata ba Lisa ozo mona to fona ba on combien Lisa mama
continuez boulot non kitoko félicitations ça va azani au capitaine à passant na bien to fan na ye combien de mois kuna ata brasa to kenda ya mais bon nyoko mi gelo na ngaba ndiko brasa ka ya pamba so e ba kongo na ndeto ke mbangu mais pas d'accident. Ah, mais mutu ba retenir que tout le monde est en déjà, mutu ba retenir que Gelor au sengi ya Thérèse pardon à sa place en limbisa. Ouais, avec un cœur pur. Na sengi déjà pardon nanga na senga maman en face. Mais na zongi nango na TV pour na comprendre que maman oyo na lezaka azape ba maman musu bazali o balingaka payer. Ozo comprendre azape na ba fan na ye. Donc le na lezaka maman, c'est que na ba fan na ye pe musu bazali. Donc yango mo na zongi pour na koyebisa ba fan nyonso ya mama Teresa ya ba tout balingaka ni ezaba ba na théâtre tina auto solo na auto solo raté na sengi pardon parce que bordi wana na beta o mabe ba to ba encourager pour na bordi wana so baza ba maman c'est que ba comprendre que lobby pe bordi on est ko betela pe bang ba tout super attends on doit betela ba bordi tout c'est ba me mo kata ba déjà toi je t'ai mis sur mais là on va encourager comment on kata ba déjà toi quand on va déjà éliminé les bimi on demande bimi au circuit dans eux qui sont sur cette émission donc ils sont sur des dédicaces dans un mot de la fin par rapport à trois fois star Edouge Kabouikou Mandoyi babaku dans côté babaku pende besoin attendre ko limbisa Gelor qui mbimbi ba tout bozaki déranger peut-être dans ma propos à Gelor on dit toujours na c'est à Kana tu auras exposé mato ya batu nyonso toyoka otoki depuis nous sommes des kendara on connaît bien la maison on était là-bas on connaît qu'est-ce qui se passe on connaît ici il faut faire ça donc Gelor je lui comprends parce que c'est mon ami c'est un frère de longue date donc besoin temps penza ya Thérèse mais c'est tabino ko solo na bino za ba kiteti na nga oh tu pas tout toi oui kunas so ça so le da ka limbondo na loso na makayabu c'est pas boki obi ka so ba kabulu ma tumbutumbu oh boy no bina sana te to kamwana te voilà qui vous citer biso ba bolimbisa ba fan nyonso tout bolimbisa na profité na pesa mbote pa ya trois fois star Edouge Kabouikou Mandoyi bantu ba ke ndoya mwana tenga ndoya mwana Edouge Kabouikou trois fois star mwana comme la maman d'Israël la maman d'Adonai la maman de Bénédicte Adonai dans Mandoyi wana depuis quelque part bambote belé merci na mère na mambozo sa ponanga la patrona champagne nga TV. Merci na welo kosali vraiment olongoli liwa pembe nanga ke dite bénisse nzambe penda fongolo ba makambo motema abonné to na posa na kati ba société ezato sungi côté kuna ba ebité yozo sunga ma otika ngala olobaka kapo na yebi oyo sali mais Gelor senga pe pardon te autant pe comme on a parqué kuna ça autant comme on a parqué kasi yo na senga de pardon dès que limbisanga yi na tanga pe comme on a parqué kuna limbisanga tout ça banini donc que c'est un frère donc voilà t'as dit R9 depuis quelque part t'as dit R9 nga sengi ma Teresa pardon ndeka to solo ki na sali yango banini bongo sali bien maître ali no makolo mako lenga depuis en clate tout na maboko na maître solo makolo mako lenga lengisa ba makolo bambote belé présidence Kanya Koti c'est de mon cordon c'est de mon kondi mon ami Blaise les réalisateurs les plus frais Mondoyi mon collabo donc réalisateur moi Simbi Cameron de aboyano lia fufele anika kwanga webi nakutana nganza makutanga na batebele mso akutanga na réalisateur mo aliaka mingi tazo appétit palanga aya kutinga suna Blaise boy mi kombele alika fufute alika kwanga donc vraiment ba coup de chapeau chez eux ya musala malamu musala usala et mon na vraiment na bosanité masananga fils Futila Lorient Louvoiseau vraiment bambote belé fit Futila maître libolé depuis Kingabwa nyonso na maboko na yo kotiskanya masanangai Ignace Mweti coup de chapeau ya bosa boni botale émission esanga bien quoi donc Gelor qui mimi yeyo na zawana webi ke na Kasavubu je suis chez nous alors on a chez biso na bunda vie to ba na ndene sala ma champagne na zawana donc mamutu ekende na osangsanga libota po ba éparpiller faut na récupérer ba on peut ça manger donc via mutu sengaka okwei après so okwei ate c'est que ça normal il faut okwei ya matara ça la bien voilà quoi voilà merci beaucoup à tout le monde qui nous ont suivis c'était un réel plaisir de vous tenir compagnie pendant quelques minutes je dis un grand merci à Kinshasa Brazzaville Paris Dubaï Istanbul partout vous avez
Talabiso. Je dis un grand merci à celle qu'on appelle Edushka Boukou, 3 fois star, la maman de mon cœur. Merci aussi à Madame Rokia de Paris. Madame Rokia de Paris pour sa braser au Matadé carré. Qu'est-ce pas ça? Dans Brazzaville, bientôt j'arrive. Un grand Talabiso. Merci à Srelanko Sidienda de nous avoir assisté. Merci à ma maman journaliste qui m'a payé. José Mouika. Maman José Mouika. José. Mais il faut pas qu'il bazo hier. Mais oui, il faut baya qui tout ça dans la première longi perique malonga te atele maintenant tout droit te mais ça va finga tout droit. À la pour ma beauté. À la pour ma beauté. Attends pour ma perique pour ma eloko. Fossile. Mais ça va finga yo. Des carabi des gars on a 4 sociétés mais on dégager. Bata bongo. Bacha berne. Préféré na yo ki zengi ke mutamaeli makelela mutamaeli. Tama bana l'équipe on a kito. Nga préféré ki zengi. Qui mieux qui zengi na préféré que merci beaucoup. Makelela mutamaeli. Merci beaucoup. Matamaeli ba makelela. Merci, au revoir. Au revoir.